Nga nazalaka mingi awa na maître Joao. Garage ya malonga na Kayongo. Nakozwa yo mpe na tio na garage awa. Mais ozalaka kotambola tambola. Est-ce nga mpe na mosala na nga eza technique? Eza bien mécanique. Bongo nga nazoyekola na ménopause nakoka te. Nga mpe na mosala na nga eza mécanique. Te eloko nyonso bayekolaka. Georges eloko nyonso bayekolaka. Ngai nakobenga ata Robi Visor na congolaise aigle. Mais comment tala biloko mosusu eh bato na ngai nakozwa yoki bini apesi mbongo lobiki bini Georges yekola ata mosala epai ya maître Joao na palaka. Nga mécanique eza cope na nga te. Nga naza musicien. Tozo comprendre nga na nga na ndwema. Nasa kosengela nga te. Azobeta azoya kobeta na Angola kilo sala test. Kasi bomatisa nga na podium nasepelisa bino. Nga nakokomata yo mpo Angela Food Mujope Sabor nga moko na matisi yo osali test bongo wakanga. Leader kutu Prince Eh. Kwamba azalaki awa. Prince nani? Prince Kwamba. Prince Kwamba. Oyo ya Londres. Oyo ya Londres. Bozwi ata idée ya komatisa nga podium te. Ah! Te nga na matisa mpo nga naza na bolingo na yo. Nga naza na bolingo na yo. Moto ya manete na kikolo bato na yo te. Mama Hortense. Mama Hortense. Apesi nga ba manette na yebeka na komata podium. Kasi okomata nga na kosolola bango. Tika moni musique. Tala nga nazala ba franco eh. Nga nazala meme na na nani. Eh, ozoyeba nani? Oyo nani? Oyebi ye? Nani? Tabule. Yo ozala bato nyonso na tabule. Eh, tala nga nazala na tabule. Ajoke molaki. Tala. Nga nazala tala. Jo tala nga na yeba na Omoni ba franco. omoni nga na oyebisi eloko moko omona age oyo okomi nango oza susu moto akobwa do rivar boye te omona portugais balobaka soya no emao mais soya moto Soya, nga na soya kutu nalia yango te. Nga na mela soya te. soya wana eza ya koreve Ah. soki oreve molai makasi otutana Mais omoni tala nga wana ba menace wana nasala yango te. Nasala ba menace wana te. Oyebi. Petit bozokola na baloyenge baambiance tout ça seli na biso organisation ozomona ke franco abeti boye na ye ndenge moko fere gola abeti So na kovivre te. Ya solo. Ah oui? Ela. So na kokufa na nga. Oh. Ah oui. Makoso. Mentira. Eh, papa sama ngwana tomonaki yo te nayemba na sama ngwana sama ngwana nzembo ayemba ya ya ngai tika kokosaka ngai Tala, omoni motema na ngai esimbama na maboko. Ela. Donc nga na miso soki banso baboma ngai. Bakabolaka na. Yo moto opesa ye ya nzembo. ngai de Fatima Ah, Tana motu. Ah, ok. tikaka na vanda Ah. tala ngai nayemba eh. oyebi ke mwa mobali oyo Elita ma. baltazar te oyo kasi bata yaza mwana mokolo yemba omona kaza na grele te tala ndenge soki tenti yayo alekisi oyo mpena baguna ngai ve yo tika tala moni mwana oyo aleki yo po heure nyonso aza achangeaka basi koleka bilamba naye te kokola mingi eza kokufa pa avant wala nde mpona molai to nini mwana oyo aza aza na taille oyo mpena baguna nga nzambe moto molai oyo bazolandela tika nazwa ye kasi yo wana kende za na ngai zela aza na charisme tika nazwa ye amoni na face ya moninga mpo bayeli yo ye na tike na yo zela nga zela charisme oboni boye ko yo osalanga cop tikanga monaka taki naza mokolo koyoka ngai ah ok ya nanga na ye te tinga na kwete boa tarde Boa tarde. eh eh za lokola yannick jackpot yo oza courage te boye boni boni boye soki soki obimi tokopete soki bola tolo mbangu nga miss girl Ah, nga Suraya. mama suraya kitoko no esisi nga na maloba Oh, ya solo. nga naza papa nga nazala na nga mafasi awa Ah, ok. aza mwana moke jove Oh. nasepeli no makasi Merci. donc omonuka aboni azalaki na papa kuna tena nga kuna oza mobange me nakoki te na ye obongi na nga Eh. Oh. oui omoni nzembo ayemba abongi na kasi zala ye Merci. Eh. Oh. oui nge mwana ngai sikoyo ebandi no ndenge nini Oyo wana nani? Eh, otika Nayebi bango te. Mais c'est yo oza nani yo oza yo nani epuis ozomona nga te nga tata boye ozoya na menace yo oza nani soraya oyo nani Oh, mobali na nga. ebandi nde nini wapi na courage ozowanga ye Zela zela zela. Zela. Zela, mon frère. Mon frère. Soki ozo courageuse. Mon frère. Problème nini? Naza problème na yo te, naza problème na mwasi na nga. Oyo aza mama mwana na ngai. Mama mwana ye Soraya, nga moko témoin de Jéhovah. Hein? Toza matata mais toza koboyana te Soraya. Hein? Oyo olakisa nga eza nini? Nga tata mokolo boye naya kondima kozala buzoba boye. C'est que okomi na complexe ya niveau boye mpo ani molai awa olanda nini? Awa olanda nini? Soda. Awa olanda nini? Beta, oyebi nga bien. Okobeta esila nga naza te. Soraya. C'est quoi nalobi? Toza matata mais toboyani te. Nayebi bango te. Tikala na ye. Ayebaka yo kutata te. Ayebaka yo kutata te. Nayebi bango te. Merci. Yo ozo molai oyo abeta momi na nga na miso na nga. Mbala soni. Oh, boni boyoko? Yo pe tika so gagner. Obomi libala bato. Papa. Mama. Mama. Nasali bino nini papa? Yo mérité ye te. Mérité. Jeune wana aza ndumba aza mo. Tala, yo oyebi ye te. Bébé. Soraya. Yoka. Comment oyebi Soraya? Nayebi bino te papa. Biso pe toyebi yo te. Toyebi yo te. Papa, pardon, nayebi bino Mama, te. pardon. Pardon le signe. Nanga kala te tolingi tobala. Nga mpe nakobala yo loni elise mpe nakobala yo te. Telema Mais bébé. yango tola. Oh. Eh? Mais comment yo mwana mwasi kitoko boye et puis bien teinture et puis loko ndongo fukami Bébé, mbala moko na yoka. na mona mbala moko na bima. Tala, Papa. yoka. Ata Moni yo oza vrai chéri. Ah, Nzambe na ngai. Nayebi bango te okoloka bino ngai Nzambe. Nayebi bango te. Ozomona mwasi naza impoli eh. Nzambe. Mwasi aza impoli. C'est ce qui Oyo ekomi Soraya. koloka te o Oza Seigneur. impoli kaka moto mpesi. Tata mokolo baosala baje, osala baje. Nga tata mokolo boye. Tala et puis oza respect. Nga na ondima na tiki ndako naye kolanda mwana oyo eh, Soraya. Eh, boni boye ko mo mwasi ya jaune. Nayebi bango Pesa ye, te. akobala yo mpa na bino. Nayebi bango te. Yo na biboma mpo ndima. Eh? Nga na biboma. Mwana mwasi oyo. Okoloka te o Seigneur. Ebemba koloka. Bobimeli wapi yango Nzambe? Yozowanga na biso. Nayebi bino te okoloka. Boni boye ko yo yebi nga te. To déjà kei na ye. Oyeba biso te toyeba. Na bien, déjà pas kei, papa, ada kei na ye. Eh. Oui to non. Eh loba. Nayebi bino te. Eh, tula. Papa to kei. Ye maboyi yo. Nga mpe na boyi yo. Biso pe toboyi yo. Oza mwasi mabe, yo. Mwasi mabe. E Nzambe okoloka te o Seigneur. Mwasi ya Papa.